se masiya o natalela moto te obele se masiya o nga nalukaka elongi na yesu yawe akitaka mpe asalaka ye ngai nabelelaka ye o nzambe oyo ngai nabelelaka yo shwa mashia o ntango mayele esilaka nabelelaka yawe o papa na ngai akitaka asalaka bamimonisaka ye bomakomi nelobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme ngai natalela moto ya mokili te ngai natalelaka nzambe o soki nataleli papa alobi bakoki kokufa soki nataleli mama lobi makasi ekosila ye soki nataleli baninga sukasuka bakodesevoir ngai eh, ngai ngai na kati na libulu nazolela ngai ngai natelelaka bandeko Bonsoir. mobala libala bayo kuna sola savant monganga owuti nango na hotel oye nango ntina ndako na osokoli te na kati yango esika okotaki mpo ozobimisa sola savant monganga hotel yo broni wana lokuta makasi hotel oyo ofuteli nga ee ozowangana te donc yo ofuteli nga hotel nga mokolo nzoto nayebi mama na nga mibali boza bato ya lokuta branli yo na mwana mwasi na ine ine ti na flight wana bokoti nga moko namoni yo na misu na ngai donc yo okomi kotika ndako okomi olanda no nga nsima nsima nalanda te mpo nini oya mobali na nga naa na to olanda yo oh. boni nga moko namoni yo moto mosusu tamoni yo nga moko oyebi kaza motema mabe et puis olakisaka ba message fille wana na jour na comprendre ye te elibongi asali asali mais boni bokomi ndenge nini tina ye neti na kati hotel okenda oluka nini mwana oyebike makelele onaokoka mosusu okoka makelele okoka makelele oh. lokola olingi guerre okoka makelele soki makelele omoni moyen te okangi biloko na okende epai te nayaka nayo na kinshasa so mpe tolingi tozonga no lubumbashi tozonga biso mibale mobali mabe boni naye kocomprendre kozalaka hypocrite oza bana hypocrite ya makasi soki mobulu obanango banda kala mais ozo kosala basemblant comme si ke mwana moko malamu comme si mobali moko malamu emboto to mombo na sakana nzoka nde moto ya lokuta na bapembeni na yo na bapembeni na yo ozalaki nde kuna olalaki nde soki eh, banda heure namonaki no ti sikoyo sikoyo ozoka ata soni te soki obimisa sola parfum mabe savon oyo oke kosokola kuna a ah, na ndako batilako savon monganga Eh papa. Naza olemba makasi. Eh posa musala makasi. Emonani ke yango olembi osali musala makasi. Benga ya kolambela biloko pa peso énergie. So ozeleli kaka nga libongi na lambela biloko na peso énergie. Bon tokotala ngano na kati ya ndako. So omoni moyen te porte eza polele okozwa biloko na okende epai te. Naza na yo na okende epai te na wana otina lifwa bon. Na wana otina lifwa bon. Eh Branly. Eh, namona ngo neti comme si eloko moko ozo changer na vie na ngai yo lelo bando beta lisolo ke ngai nakanga biloko nakende makelele ezosala mutu pasi obeti lisolo ozo comprendre te ke makelele na yo ekomi eh! makelele ofai bana nde basala yango mibali bachangeake lelo yo komi naposa mwana oh. lelo komi naposa mwana branly pendant tout ce temps nga na manoke brandi tobota te na na besoin na kobota siko te tosala na bolingo na biso ti jusqu'à ce que nakomona ke nakoki nakomobota lelo bali histoire ya kobota eza soki omoni esimbi te okangi biloko na yo okei papa na okende epai te nde naza bolibongi na oke epai supporte kasi na osupporte eloko te yo nde moto okotika nzela ozo continue Bato makelele pamba pamba pamba. Papa Christian, oza mwana nga mobali, oboti mwana mwasi, oboti mwana mobali. Nazwaka yo lisusu bokilo te, nazwaka yo mwana na ngai ya mobali ya liboso mpe ya suka, mpo nazalaka na ngai na bana mibali te, oyebi. Mais nangi nasolola no pourquoi makambo yango nazomona yango clair te. Nasololi na Gisèle ndenge nionso azo confirmer nga toujours que oza na bana mibale na muasi. Soki pe eza ya solo tokobwaka bango te bapi kaka bana na yo tokozala na bango mais yo faut olobisa nga na mua verite nayeba papa. Mpo makambo oyo ekomi ko depasser nga. Nakoya kozwa mwana na nga lokola mwana abeli mutu mais azoloba realite. Maman, na respect oyo nazalaka nango envers bino, na respect na oyo nazalaka nango envers mwasi na ngai, nakondima likambo oyo oyo nasali te, nandima yango kaka pamba boye. Dieu m'entend jurer. Je jure au nom des chrétiens, maman. Nga soki nabotaki libanda to nazalaki na mwasi mosusu libanda nabotaki libanda na ngai na hésite te nayebisa mwasi na ngai jamais mama nazoloba bien nzambe ya likolo azomona ngai natambolaka na banzela mituka natambolaka partout natambolaka na mituka loba nasala accident gisele azozwa badécision na moto oyo amoni te nayebi te kaka soki ndenge azoyoka nga mona azo comprendre te azoyeba likambo yango eza nini nani yango azoyebisa ye tout ça je ne comprends absolument rien maman j'ai besoin de ma femme c'est ma femme nga nakotika jamais mwasi na nga libanda na bana na nga libanda na ngai mama nakokufa avant nakokufa avant absence na bango mpa na nga c'est la mort nakokoka te mama nakokoka te Ah mama, banda mokolo wana oyaki ti sikoyo solution ezwami te. Hein mama na ngai. Mama, nameki kosolola na mwana na nga ndenge mama asololaka na mwana mwasi. Gisèle aboyi, aboyi, aboyi. Azoyebisa nga kutu ke soki nalingi ye te na ndako oyo, akende kovanda ata na eglise. Ke lokola nga mutu nazotia ye makelele, nazomona neti ye azokosa, akende na ye. Nakosala ndenge. Mama, nga pe okoki koyoka kaka ndenge Semeur Christian ndenge alobi kotala mwa mpa ndenge azoloba ayebi likambo te. Mais c'est rien, tu es, tu es mes voix, rien. Ko nazoyeba te yaya batie ye wapi oyo eza ou peut-être akomi na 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 problème ya motu hein do ye azo do aza koloba kaka ke eh, oya na mwasi na bana libanda sentinelle moto ayebisaka ye chaque fois azalaka donc soki awuti mosala ye mwasi wana ayaka koderangeaka sentinelle yaya c'est faux eza eloko moko monte depuis à la tête toyebi yango te yango ezala azwi décision ya kokende ye moto ayebisaki makambo oyo biso toyeli awa soki bongo tozwa bana Teresia, ofongoli singa Jacques abenga. Jacques abengi yo. Eh, kena o. Bakangi mpe mingi bala bakanga. Mama papa na osala kaka 2 jours. Osala 2 jours. Eh, na 2 heures de temps. Promis te. Boswana ye. Samba mo akende bakangi basinga aumeli. Eh. Samba akende. Eh, mwasi ya Jacques. Nga nasepela nasepela non na question mo eza ke. Ah. To sangolo mwa vite fait ye eh pour moi pour moi mutu. Kasi yake na pa Jacques. Elo moi. Na ke na pa Jacques so uche pa. Oye ba tata mo mutu esala te papa. Ah, na ke na pa Jacques so uche pa Jacques. Kende mbangu. Kende mbangu ba oya. Oye ba mutu esala te. Okende te. Na oyeba makambo na osala te. Eh, na oyeba te. Eh, na oya. Na oyeba bino. Eya awa. Awa. Na umela te, hein. Jacques abengi. Ah, mutu esala te okoso grave loka problème grave ne eza wana. Okosele mwasa na yo te mutu amutu baprofita na mama mutu mutu esala bien te. Ah, omutema makasi. Ah. Eza basuka. Nani? Epesi modogo raison. Allez, kota boye. Mama si c'est comme ça bopesa biso bana banda toyaki mpe tomona bango te toyebi te so baza na kati kuna to babimaki ata mbota pamba oyo yaya hein? biso toza na besoin bana bana hmm? bazali moyen napesa bino bana na miniti oyo eza te Mama, mama, mama Gisèle babala ye na mbongo. Mama aza mwasi ya libala. Bana na biso toza na droit na bango. Lumière. Ake na bana ye. Soki soki ake na bana nde esala ya Gisèle courage ke bana bazaki azonga na libala na ye. Gisèle mutu aboti bana papa Christian. Papa na bango aza na besoin bana na ye. Papa na bango aza na besoin bana. Bana na bango bakebe. Même classe baokende su te bana bafandi bana bango. Mama lelo na bana na ye. Papa. Papi, bonjour. Comment ça biso? Bana mabe. Longwa longwa kuna. Ye. Ye. Bokondi na kokonda. Tata mwasi. Mama, bano bazalaka boye. Tata mwasi. Bano bazalaka boye. Seke nga sikoyo nazo maltraiter bango. Ta oyo. Eh, bana koko na ngai. Bana souci Tala, ya papa. baza na souci ya papa na bango na boye te. Na soni. Eh, tata Bamesana mwasi. papa papa na bango. Nga mpe nakangi bango te. Bamesana papa na bango. Nga mpe na Tokende, misala eh? na bango. Bongo Papa, otikela tokende, papa. kino kozwa biloko na Ozala yo, mama ya okende. bino. Ah, eba, kino okangisa biloko na bino okende. Okende. Bakende Eh, bango. eh, eh, va prendre tes affaires. Lève-toi. Lève-toi. Kende, Va maman. prendre tes affaires. Mama bango. Lève-toi, va prendre tes affaires, on va partir. On parle, non? Eh, On parle. Gisèle. Lève-toi. Je papa. Je non, maman. Pesaka mpe bango mbote. Baza bango. Bongo mobali na opesi ye mbote te Gisèle. Atelema te wa. Gisèle, ce sont mes enfants. okokabola nga na bana na nga te s'il te plaît naosupplie okokabola nga jamais na bana na ngai ndako wana eza ndako monene eza ndako na ngai te ezalaka ndako na ngai ya yo na bana oyo Zwa ba oyo wana kotisa bango nanu te. S'il te plaît. Nanu okoti bango te. S'il te plaît. Yo na bitema na opointe. Semeki yokata soni liboso ya mama. Ozolukisa nga soni devant Yokata bokilo. soni. Eh Gisèle. Hein? Ah! Eh. Soki okende te naa nakosa bana ngai sinakende bango. Lève-toi. Yo, nalobi no droit telema. Maman, ah, maman, non, maman. Eh. Gisèle. Gisèle, nazotala ozotala nga te. Telema soki. Semeki. Mama, Semeki. azwi vi na ye zela pardon azwi vi na ye atiango omoni ngolo ye so basimbe ndenge aselemuka azwi vi na azoselemusa yango nga nasi nazala na ida odivorce nasi nazwa bana na ye na bango nanu te Semeki. po bandoloba na nga semeki nazoyoki so soni mama na ye bolamba te obe na ye bosala mosala te olie okondane ondi obangaka ye mama Mwana nga tika kokende. envoûtement ya Envoûtement mwana nini? mwasi ane ekoti yo Mwana mwasi na nini? biso telema Kanga mwana Maria. Gisèle, Gisèle ce sont baba. mes enfants. Envoûtement. Telema Ce na sont biso. mes enfants, s'il te plaît. Eh, monsieur Christian Ce sont mes enfants. Yaya Gisèle, réclame s'il te plaît. toi na je yo. te Pas parle jusque là pas quand même. attention Ah. Gisèle olekisa, Monsieur olekisa. Christian Semeki un olekisi. fidèle mari Bongo te, bongo te. Attention. Bongo te. un fidèle mari keba Gisèle, okosa motema makasi boye mpo na nini? nango e nini to kosola na sembe Christian kosola na Ça, c'est tosolo na mobali na yo na nyonso oyo olinga osala awa intérêt bana eza wapi Hein? Donc, ozozwa te intérêt bana na yo te eza oyo nini asala intérêt bana eza ya tika bana bakende boni ko Obali eya nini na yango ngai te. ezala te Christian, oloba na motema makasi. Bongo motema makasi oza lokola libanga oyo ya se ya mai motema mama telema Tika bana. Yani nango vraiment Boni boye. yani nango Obeli liboma. Okusa na mwana na yo. Eloko nini olakisaka te, politesse ozolakisaka na miso na nga. Donc, comme Gisèle, lokola na biloko libala ezali no, nango. obangaka mobali te obangaka mobali te Eh. Gisèle, s'il te plaît, chérie, pardon. Tu m'appelles chérie. Pardon, Gisèle, tu es Il ma faut femme. plus m'attaquer de m'appeler chérie. hein. Yaya, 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 yaya. nasi nasi mpe Gisèle, Mais oyo ekomi likambo mosusu. Mais ekomi likambo mosusu. Mama, tika ya kota mama, please. Mama, please. telema obeli liboma fo batala Mama, please. fo batala yo Please, mommy. jamais namona makambo ya boye. problème ndako na yo te Bima. akobima te Mama, akobima Bima. te c'est ma maison eza ndako no te ndako Simba, na yo oh. kuna kena mwasi wana olebi ete ndoki excuse ngai osika komaki nga ata mokomo te bima masuka Semeki. oza makolo infidélité aloya yango Semeki. oya mpe chéri chéri eza mbala suka Semeki. Bon, merci. o liboma ebandi yo eya normal te merci beaucoup obandi liboma Donc, c'est me na Christian. ndako na ngai nde gisele azoyebisa impoli mama na nga mwana azobanga nga te. Naobongisa likambo. Ata mpe abota. Oh, de comme deuxième fois. Comme deuxième fois. Oh, oh, mais la c'est ma famille na bino. Na mata. Maswaku eh! Mama faut pekisa. Maswaku! Maswaku teleza tate! Teleza tate kati singa. Eh, teleza tate. Kana kole ba ndeko na kati kati. Teleza kati singa. Ake na yo, tomoni ake. Ake ba. Teleza. Abaki pa Jacques. Eh, mon garçon. Yo. Pendant que Thérèse aza kobima omonaki ye. Mokuna biso ekende kende pa Jacques. Abi asala deux jours. Nalobi petit. Est-ce que mitu na bino ifonctionnaka normal? Bozalaka banyama to bato? Nakosimba na nzoto. So simbi osimbilanga mpe. Petit. Abi Jacques abengi na telefone. Jacques abengi na telefone. Thérèse aza na telefone. Ebongo nayebi. Oh. Oja bolola ndeko boye boni. Sikoyo akei wapi? Ake pa Jacques. Pasi oyo tuza yango yo oyebi yango te. Nakopekisa yo tiaka makolo. Akata makolo na ye maza kozwa decision. Yo. Yo. Abazoya osala deux jours oya. Eloko nini bombuya asala deux jours omela ndeta oya. Tala biloko bajo ezobebisa moto na bango. Asala deux jours ya omela te. Yani bokangi mwana bato. Tokangaki ye parce que azokende osala ba trouble libanda. Namona te nayoka te. Bongo moto aja moto makambo ezosala malamu te makambo ezosala malamu te bo garçon. Bon, naosala test moko. Kita nanu boye. Yaya excuse pusana na. Bon, nalingi nayeba. Yo botama na date nini? Le 14 février, le 14 février, le 12, le 14 février décembre. Soba. Le 14 le 14 février décembre. Bongo yo. Frère ne Teresa. Posa peto pene eloko moko boye ozwa pene vertige na motu. Oza na esika ya kokende. Oza na esika okende. Otula. Bapromesse je m'en fous. Naza mutu. Naza mutu. Mpona eloko efandi ndenge na ndako na nga. Retire. Naza mutu na ko changer na nga pe nalali pe nalamuki na changer. Neti lelo boye na changer. Kota bimisa biloko. Awa libongi na obima te na okei te branli. Nasala yango sikoyo na ndenge nini? Eza likambo eza likambo osala nga desordre te branli. Obosani ke yo prometanga amour. Namoni komobosana. Branli. Lelo ndenge nakomi mabe. Naprometa nini? Oprometanga bolingo. Bolingo nyonso opesanga branli. Tokomi na Kinshasa nde lelo balukela nga. Ah non, esimba te. Kota kuna. Naa na esika okende branli na Kinshasa naa na mutu te naa na ndeko te soit ofute nga tika nazonga Lubumbashi. Naboyi. Futa nga billet nazonga Lubumbashi. Po na otelengana te. Nga nakende wapi? Eh, somisanga Lubumbashi nazonga Lubumbashi. Bimisa biloko na yo kasi. Bimisa biloko nozwa ticket ozonga Lubumbashi. Nga na obimisa biloko te. Po ozwa raison ke nga moko nabimisa biloko na nga. Na obimisa biloko te. Na obimisa te. Nani abimisa Yo moto obimisa ngo lokola oza na besoin nakende nake kotenga na kisasa. Yo bimisa nga biloko na nga nabima nakende. Oyebi te ke na obala déjà hein. On s'en fout de ça. Kasi biso biloko bima te. Na obima te bwana eza ndako ya biso mbale na obima te. Na otomboka. Bonso otomboka osangani. So otomboki nga nasimbi ye. Yo soki otomboki nga nasimbi ye. Nalingi nanga makambo. Nalingi nanga menace te. Nalingi nga obimisa biloko. Yo nde bimisa biloko nga bwana nalingi nanga makambo menace te pardon. Yo nde bimisa nga na okende. Bimisa biloko na. Yo biloko na nga bana nga nakende. Na obimisa te. Pona ozwa raison ozwa raison nga na biso biloko. Na okende te bwana. Okokota. Nga na osimba eloko nota. Okota obimisi biloko na. En tout cas, bino bafilme mosusu bolukaka batika nga na te batika nga na te otelema te kindu mobali na nga tala nde ngai mobali nde omoni mobali na nga Nalingi ye mama bongo. oselo te Kota kuna broni naza etula obosana obosani nga etula nga nayo libongi nakoma etula epa na mpona likolo eloko efandi aza kwa likongo do Naza koloba mingi te kota kuna. Nabimisa eloko to yo obimisa ngo yo moko. Tokotala nga na yo. Yo nosambwe. Tokotala. Lelo il faut abima na ndako oyo. Place ne eza te. Akangama na chambre nini? Chambre wana ya ye. Lelo nga mna opromettre yo te chéri. Nayebisi abosani nde ye moto aza lokola pangolin akokende nayebisaki yo lokola tozo na prometaki yo deja bongo yo moto azofinga yo lokola ligorodo yo ozangi maloba koloba chéri alala na prometaki yo nayebisaki yo ke alala te lokola tozo prépare mariage awa na ndako nalingi na basu te yo ti sikoyo biloko noko ana obimisi te. Olembisa ngai lisusu te. Otali aze na ngai te mama. Banda tojo otambola banda ntongo ti sikoyo tojo omona mpe moninga te. Biso nalembi makasi najo oloba nao makolo eja lisusu makolo na ngai te. Totamboli mpe banda ntongo ti ngongo oyo mama najonga ndako. Toluka ata lobi lobi mpe eza mokolo kasi. Ah mama, nga mpe lobi na kokoka na nga te. Nga mpe nalembi makolo na nga esala nga mpasi. Donc tozonga na biso kaka ndako. Tojonga me na ja motema na nga eza libanda. Mama, ata yo moko sikoyo tosala nini? Aza mokolo, aza mpe mwa moke te. Nga kuna aza leki. Ah, tokei, nga nalembi. Ah. Tu me menaces? Tu me menaces? Là, tu, tu commences à me menacer? Va tu, va tu, tu, va tu. Moi, je suis mortel. Moi, je ne meurs pas. Appelle ta maman. Appelle ta maman, je m'en fous. Je m'en fous, appelle ta maman. Appelle ta maman, appelle ta maman, je m'en fous. Appelle ta maman. Est-ce que Est-ce que ozo penser bana wana nana otalisa bango? Semeki soki aza ya yo akofilia pa Tika kosala hypocrisie. Kaka nzembo oyemba te komi Naboyi otimbanga na nzoto. Maboko na yo batundi makila. Nasopelo mai. Makila ya motema na nga okokisi. Oh, ça va, chérie, laisse-moi, je vais dormir. Non, je sais, je, je me contrôle. Toi, tu peux. Attends, mais tous, tu m'as dit de me mettre devant. Oh. Aïe, soki bango ebandaka esilaka te nzambe na ngai ntina nivo oyo mais ozwa bana vraiment na eta oyo est ce que ozwa bana na eta oyo tokokelala Laisse-moi, je vais entrer tout seul. Ne me touche pas, ne me touche pas. Papa, Ombaye. Oui. Naza libanda. Bonjour. Bonjour. Eh. Na basaki, eh? Naza boye. Ah? Ah? Voilà bengani yo. Nani? Eh. Eh. Ibongi. Moto aye na mati na ndako. Mati aye remplacer nga na libala nga na bimi. Pe naza pe nayebi te omba na okende pa nani naza pe na mbongo te le temps nabenga Lubumbashi ekozwa nga temps nayebi te ba fete na bino soki bofutaka combien le temps nabenga pe chauffeur atindela nga mbongo ya garantie je ne sais pas nayebi te ba hotel na bino bofutaka combien en tout cas nayebi esika nakokende te naa na moto te omba apa yo Koma nionso ngai naa na mutu te nayebi te nayebi te. Kindoki pene eza ya makasi kindoki pene eza ya makasi nde balobaka peke bakangaka ye ndoki na bomwana na moni yango envoute branle e sana Nga pe ok problème eza te tovanda awa nga nayo kasi toyeba ndenge toyeba ndenge tokobongisa ndenge tolandela makambo yango kaka mon cher eh mwa mwasi oyo nzambe Oui yaya. Yaya toza bien te. Toza bien te ata moke toza bien te. To osololaki na Christian ayebisaki yo ke toza bien akosi yo. Ah! Makambo eleka oyebi oyebi yango te. Mais nasololaki na maman non? Maman dejà asi asololi na yo te. Ti boloka ya Christian akufi nde bosali quelque chose? Ah! Yaya yoka nga nayebisa yo ya Christian akosa bino ya Christian eh, nzambe na ngai ya, ya fifi yoka ngai leki na yo yaya ya Christian ça ne va pas ya Christian koma komela masanga wana deja si na explikaki mama mais ekomi ti na niveau ya cigarette Ti na niveau ya cigarette ya pipi. Ti na niveau ya komela cigarette. Soki liboso abandaki komela yango eza problème te. Mais ya Christian atikala nanu ko nanu na mona ye te aomela cigarette. Ya Christian Yaya zwa solola na ya solola na ya papa solola na ya baza wana naoyoka yo solola na ye. Ah, nini okoseka te? Allô? Oui, bonjour. Bien. Euh, nayoki nde koloba. Nayoki ndenge olobi. Likambo nyonso, moto oyo ayebi ke asali eloko boye, na pression oyo ye atiaki ngai, oyebi ngai très bien, nakoka kobomba te. Soki nazalaki na mwasi mosusu, je voulais dire la verite. Mais moto aza te, insistance na ye wana nde eleki trop. Napesa decision, qu'est-ce que moi je peux faire? Aya azongisela ngai ata bana na ngai. Te, makambo masanga c'est c'est ma vie. Oko contrôler, oko contrôler vie na ngai te. Na ferme. Sikoyo nasala nini? Ah, bino nyonso sikoyo bokomi kokele nga sikoyo nasala nini? Oh, dis, bon. Oh, je te dis bon. Oh. Silika nini? Ata yo moko. Ezala sikoyo ata yo moko aza na kati ya ndako soki oloba makasi aoyoka. Apres libela eza yango problème te yo okei kaka kodebrouille mpo bacamarade na yo oleli kaka kuna aumela na ye te. Nga de nasolola na ye nga de nasolola nkolo mpo obela expliqueke na yambi mopaya awumela ne eza ngo problème te donc ndenge ayeka aolala lelo lobi tokela biso nakela nga kutu eza mpe kutu mie yo ozala aza moninga no mobali soki malembe aoyoka moi soki oketika ye mobali so amoni yo wa moninga mobali bosolane bien aozwa ye aozongisi na ndako eza problème te osuka kaka na kati ya ndako obolingi osuka te ok lobi ti lobi nde obima okende moto ayika lelo ka lelo mamona ebimisa ye soki okenda kanda ans soki okenda kanda oh. Est ce que mama belka match akosala eza normal? Match akosala eloko asali te. Nga moto namemaki ye pa camarade na nga. Jour ya liboso na mema Mathieu tokenda ye pa camarade na nga na Mathieu kalera mona mwana mobali ya bato na camarade na nga baluka mbangu akima nayebi te akimelaka nini soki amonaka nini nayebi te alei koleka mikolo camarade na ngai wana aovanda pa na nga mobali nabengani ye Mathieu akomobima na mobali ya camarade na nga wana na miniti oyo nde naoloba no mama camarade aofanda pa na nga atalisi nga nyonso oyo Mathieu asali he mama tozalaka bato nga namemi yo yo oyebi motu te yo mbala moko okei kaka oke alingi mwana mobali ya bato na problème S'il vous plaît, Omba. Sikoyo ya Mati pour le moment azofanda wapi? Omba. Ake kota libala. Bonheur. Oh. Bonheur. Nayebisaki yo awa ke makambo ya Mati nalingi koyoka yango te. Mais namoni ezo continuer kaka. Omba oyebi ke yo oza mwana mabe. Oza mwana malamu te. Yo okanisi nde nakobetela yo maboko na rapport oye kopesa nga. Donc yo moto ayaki kozwa mwana nga oke komema ye epai ya camarade na yo epai ya mobali ya camarade na yo mpo balingana na Mati. Ngai ozotuna ngai su ngai monoko no moko moto elobi yango. Est-ce que ngai vraiment nakozwa Mati? Nakei na ndako ya camarade nanga mpo alinga mobali ya camarade. Esimba te mpo bayebani te. Akomaki kuna ndenge nini? Yo moto olobi bien. Kasi yango nalobi te, nga moto namemaki ye. So ntango eyindi mpo yo oyebisa mama. Eyindi te. Tokende yango malembe mpo makambo nyonso esila. Nga moto namema ye Mati. Mati ayebi ye te. Ayebi ye te. Kaka jour wana bakutana na mobali ya camarade nanga. Sima mikolo bakomobima na mobali ya camarade nanga. Na ye natuni Mati. Mati awangani. Po camarade nanga moto ayebisa ye nga. Naye tuna Mati, Mati awangani. Siko mama yebisa nga na oloba nini? Mama est-ce que nga moto natindaki alinga ye? Eh? Dauma, eza te ke ya Mati moto alingi ye, mais eza nde mobali nde alingi ye. Mama, oyebi le jour asuka wa biloko na ye, oyebi makambo anda oloba. Nabimi na nga nake kokota ndako ya libala, nake komikotisa. Mama alobi na ye ava bima omba. Ayebisi ye Mati, okoki kobima boye te sans que nga mama nalie mbongo ya libala no te, nayebi mobali wana. Nga moko mpe kutu nayebi na nga te ke ndenge balingalaki. Mama ozomona. Mokolo wana Mati akangi biloko wana, mona mwana nga azokanga biloko, nalobi Mati akomi andimi mpenza Nzambe ya solo, alingi ake kota ba retraite soto ake wapi? Bongo ata retraite kifunda ya bilamba boye, akangi saki monene abimi ake. Mati oke wapi? Oyo nake kota libala na ngai. Nzoka libala yango oyo. Mais mobali yango aza mwe sérieux. Aza mwe sérieux. Omoni ndenge asali mwasi na ye? Lobi ntango akozwa yo, akosala mpe Mati. Kaka ndenge asalaki mwasi na ye. Mpo lokola ye alingi bino, kolinga kaka bino boza pembeni ya, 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 ya camarade na yo ya mwasi. Eza likambo ya pasi. Eza likambo ya pasi. Na ki aventurier na ye wana azotambola na yango, alingi kolinga kaka bino boza pembeni ya mwasi na ye. Lokola asali mwasi na ye boye, abengani mwasi na ye likolo ya Mati, azwi Mati atie na ndako, mwasi aza libanda, aye epai na yo. Oh! Lobi lobi pe akozwa lisusu Mati akobengana ye, ale po aya kolinga yo. Eh, voilà, oui, oui. Makambo wana ezala te mpa na nga mama. Nga aza na comportement wana te. Mama, yo comprendre te. Mabe nyonso euti mpa na yo dawa. Eh. Po sœur na biso abaki mama azokende prière azokende na sœur na biso. Sœur na biso mapo azoloba osanti ke oyo aza femme de foi. Mais lelo ka ntango yo omemi ye mpa mobali ya ya camarade lelo sœur na biso aya changer. Lelo so mabe ekomi sœur na biso yebi ke yo nde tokangisa yo. Abimaka na ndako toyebi ke akenda nzela mabe te otindi ye te soki oh. oyaki kozwa matière te okende na nyonso alingaka kutana na mobali wana te eh, omba nga nalobi na yo boye likambo soki ekomeli lelo na mutu na yo eza nda na mutu eh, na yo esi oye komifunda ndenge yo nde omemaki ye kuna yo nde otambolaki na ye okendaki na ye na ndako wana bima kende makambo ya mwasi komemela nga yango te kaka ndenge bobandaki kuna bosukisa yango makambo mwa makolo wana namona yango suka akopesela nga yango rapport mama nga na problème te matilda bino azalaka bongo awa na ndako abima mwa malamu na libanda achange nini makanisi jika nga mpe moto nalingisaki ye roki nga mpe moto nalingisaki ye yo moko nde oza na oyebi makambo ya asalaka eh. mobali mobali ne ya coin na bino wana atindaka yo ozwa mbongo owangani nga ber eh, bosisa bino mona mwana bino mamaabonga mabongisa bongisa na kende idanga na ye koyisa da message na ngai oyo mama machango machango asali yo moninga boye nalingaka ete moninga boye asala biloko baninga na olinga ye te na ndenge nini koma ekolongwa moke na ye akokotikala kuna mobali atikali kuna te bakotila libala kuna te eza problème na yo mpe te eza makambo na ye mutu na mutu aza na ndenge na ye biso toa ndenge moko te mosinzo esila okoboma bamosinzo bacomportement moninga azosala soki mpe mc mpe donc pa mpe mc oyo kosala yango tala omoni siko bagafe okoma oloba na ngai oyo opesaka sukanda makasi nalingaka ye te nalingaka te namona da etoile mwana kati eza bien te pa na ye eza ndenge na ye mutu so aza bongo kochange ye te soko oyebisaka nasala ndeti nini bakosala ndeti nini bajean kekota libala baboti na ye explike bango mamundeko mwana masana azosala mwana bino tokendaki na place ngani tata mama asala tata kasi bango bapaka na ye eso akoka soni ayoka soni mpo yo omona ye nano te makambo asalaka omonaki mpena te makambo asalaka ye ayokaka soni te azwa soni na ye mpenza omoni soni na ye alingalingalinga yango abomba oyo na kati ya mai ayokaka soni te abwaka yango durant temps nyonso ozalaka kamani olingaka ozalaka nde kaka ndako baya kotalaka biso awa oyebi comportement moninga nasalaka deja petit à petit na banda otala soki mutu mutu mpe changeaka mais namoni ye ochange te sikoyo oyebisaka nasala nini nakomelanga da message oya kolakisa soki esaka makili nakomelanga message naboya nanga kosa makili seke oposa mobali mabe ngai baka Identité na eza ndenge nini oyo olinga na ngai te. Soki yo mpe bokutana Hans, mpo moto akomeli yo message nga no tofanda ndako moko oyelakisi nga te oyebisi ngai te lelo nde oyebisa nga eh! Donc na mibali bino nyonso baka ndenge moko tikopesa biso basi faute. Zwa temps okende kuna okende kosisa makambo na badossier na yo ozwaki en charge omemaki mokumba no mpo moninga osisa makambo na yo mpo nga boye nalingi kuta ekomela nga te eh. eye na kata swa moke sikoyo ozalaka so toosolola osimi nzela okei so toosolola osimi nzela okei oso okei biso yango okei opesa nga na mosika faya opesa nga pembele opesa nga na mosika na ozwala nga ngo te. Ondire yango mposa olia. Eloko eza ti. Ondire yango mposa olia te. Mosusu ajo koboma ngai. Basala yango na kisi ya bebe. Yango kisi te. Eza kaka banini ba entraînement komesana. Nini obaye baye bo? Heure moko neti nzala. Oh, kasi biloko biloko eza. Heure moko neti nzala te. Nazoyeba te eloko nini nazolinga. Yango na préféré tolia nota ba ba pomme eza na congélateur kuna ti. Eh. Naoliaka nsima bango. Oh. Oza moto ba problème. Oh. Kasi na comme na bino olia nsima nakomi so moto ba problème. Eloko ebongaka lokolo oyoki posa olima moko. Eloko ozobanga nde ka omonaka mosala kochauffe. Bongo gaz wana mosala. Eh nabanga na yango. Kande ya mabe. Obike biloko ya malili mpe nakoka te. Eh. Ye mpe moko osala ti otie mpe gaz osola okomi na zemi wanda osunganga te. Naza ya olemba. Wana olobi so okomi na zemi sikoyo oza na zemi te osala te. Otali ngai. Oui, entrez. Naotumbola, olobanga naotumbola. Oyo bosali oyo eza provocation to bosali yango mpenza na volonté na bino? Nanu namona te. Nanu omona te nini? Nani abengi bino awa? Nani abengi bino awa? Oli. I abengi nga mpe na kombo. Sikoyo olingi nabenga kombo nini? Olingi nabenga kombo nini? Omoni manque ya respect? Hein? Omoni manque ya respect? Ozonga mpa na osima. Mati. Oh oh. Oza pena ozobenga bongo moninga. Naoloba na Mati. Donc ndenge otinda ba camarade na yo ba manka nga respect hein? Bobima. Boma. Mati. Oza ndoki. Omoni makambo nalobaki. Omoni makambo nalobaki. Token banda. Token banda. Motema mabe boye. Oza motema mabe. Oza ndoki. Okoboma moto. Eza ndako na nga. Eza ndako. Aza ndoki. Nandimi ndoki. Libela awa zero. Kolibeta bango. Po intimidation. Osaleli nga soki drapeau soki ya Angola soki drapeau ya nini bino mbale. Bebe okangi otiki nini fleur libanda te ndenge ba ba ba. Abandi fleur. Mais oui. Eza ba menace ya bebe. Ta na ndako na ye akozala na eloko ya boye. Jamais. Ake olata mpe bilamba nde onde ayiba ba rideau akende okokisa bilamba. Obi na tali na tali koto na bi eh eh bebe oza intimidation makasi mpenza. Bango bakasi bakobetanga bango mbani baza na kani na se retrouver na simbi or na maboko na nga boye. Buyu mo ozomona te bango mibale basali drapeau Angola. Makasi. Na moninga na ye wana omba omba mpena bula ye nde mpe amuta makasi ya. Bebe tika nga mona obongisa yo fanda na yo. Tika bapesi nga deya kanda. Bapesi nga kanda. Yo ofanda nga mona obongisa. Omona nakumba ye bango. Osali bien. Oui. Nakoswana na bango te. Oh. Donc bayi bayi na bango pe eh, oh, surtout oyo alataka mpiseline wana eh. azofongola mpe monoko abengaka mpe na kombo ndengabi na kamwa mingo bon boyebana daa depuis kala te nga manke obongo oyi moto bando amemela baje wana na ngai nabeta ye natali kaka memaka swana te yango naluka barido oyo naluka barido na fuye na bavalise barido ekoka te nzoka nde ayiba yango akenda otongisela bilamba ayiba banda moyibi kala amonani ti boli papa ata makolo mona aotelengana bien bien akoma otongisa barido bilamba na atelengani te bombe wana atya piscine wana ati barido babata baproblème mabondeli na ngai nzambo okamatanga na putulu opesinga ntina na miso ya bato.